Anza matarata. Mwana mame. Mwana mama. Mambu maso. Masobele. On matuza yo. Coisa ba arme conventionnelle. Ok. Merci beaucoup na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Le grand Moukish. Mais c'est propre. Tu vois Bilou? Aigle. Aigle d'Afrique. Ce qui était. Merci papa na maîtrise na yo. Oh watozo senga. Radar magnétique. Oyo ba passer bazo senga radar magnétique. Ya Jésus Nzambe alikolo a détecté tout le monde. Ba détecter bango nyonso na bandaku na bango. Radar ya Nzambe ekitela bango. Moto ezikisa bandaku na bango. Na kombo na Yesu Masia. Oh tolobi moto kitaki na Eli etumba Shadar. Moto oye kitaki na taya ba Eli wana ezikisa ndako Joseph Kabila nanda kwa John Numbi moto elanda partout feu na yango tolobi boye toute arme forgeant contre Félix sera nul sans effet d'être maboko makasi de pere de mera jambo yenu habari yenu betowe yaya toza de pere de mer balobi lusago oyo akosaka na kocoka mula oyo akosaka na kocoka mula na yango nalobi boye peuple congolais soyons unis tous derrière Papa Mbo. Institution soutenir ba institution ya mboka. Toza na place to okendete. Oza na bana na yo. Oza na mwezi misatu. Basali bakabali babete masasi le 15. Yo toko ndini yango. Toko ndini yango. Okomemambana na mapeka. Braza pa kokanzela. Tokozanga kota okende. Okomona bato changu na babebe na mapeka. Okomona bato na yambina. Ndio okomona bana classe place siko bakobanda. Ya démonstration. Lumba. Oye koya. Eya. Na Congo c'est comme autre chose. Moi la classe à Yebi nanya la kisi kosala la fécondation. C'est ça son dans le lobby. Moi la classe est normalité. Parce que nyonso wana tozana culture ya civisme société. Mobutu abanda kotangisa kura civisme. Le kura civisme zate yango batu soko tangi eloko mutaya te pona ni lobby. Civisme faut tolérer bisabana le bien et le mal. Ozana âge ya kosala tozo salate. Moi le mineur azobeta ndemwana. Ndena era ko s'habituer akokutana na ndeko na ya mwasi na palais. Eko bande ko ba non lovela. Est-ce que vous comprenez? Très bien. Moi ça moi na muke. Mukolo ko ba non, j'ai fait mal. Mais moi na muke, era azobeta na école. Alors on a parlé de vie. Il ne peut se vivre. Alors il faut toter un biso civisme. Tous les senga na Tony Mwaba bazongi sakura civisme. Côté la biso civisme na école. Bayeba le bien et le mal. Les lots, tu commis dans l'écran, vous avez qui s'est filmé à Nigeria. 3h du matin, bana bazo mona. Alors il faut appliquer. Ce que moi on appliquer. Biloko ya monaki. Petit batamo. C'est normalité. Alors appliquer loko ya monaki. Démonstration de force. Si vous avez un lobby de moi, je suis la lobby. Vous avez la caméra. Vous avez la RTC tout le monde. Oh, tu lobby,
merci na mukontombolo mwa mai wakalinda oyo alobi nazo simba sikombo shimaji Très bien. yaya azwi mbongo ya poshi na ye azofongola miba dans 3 akolala na mbushimai 3 semaines octobre 21 jours. bana betu ba mbushimai anga taiba moto yenu ele muduka ale banda avion hinga na kwenu tujaje nshima ya tisenga kumbushimai 3 semaines avec Fatih Beton alobi nazo zongisa miba azozongisa Brasimba azozongisa Shita Katende Shita Katende pour recopela et puis au moment où je vous parle Bangin c'est qui t'a dans l'aéroport babandi déjà pour rembler on arrivé à Mukontombolo mwa mai wakaninda et puis Tumbatikela na salaki na ye Victor Tumbatikela alobi chelo nazobandanga korabote na ndako epa place Félix Kobani na ville miba bazotia banzela batia makadamu rapide c'est-à-dire banjeye bazorabote na lupangu wana na ville miba ululongolola bimfa msubuwa Mukontombolo mwa mai wakaninda bana betu njino ambila wani malori enzeka chikumi na chiche enzeka voti kila bizota si 2023 bokole boko sepela tozu retard pona nini pona covid tozu retard pona coalition bizo tosangani na bandeko tosangani na lisanga bandoki mais yo koyebisa ngai ozotuna ngai eloko nini Félix asali Félix yokanga bien Félix a transformé de l'eau en vin azwi azalaki na majorité te maintenant lelo azwi majorité ndenge nini eza il a changé de l'eau en vin tozali na majorité te tozali na FCC kote oyo bagouverneur nyonso ya bango babourgmestre nyonso ya bango biso tozalaka na 3 bourgmestre ti lelo tozalaka na 3 bourgmestre babomeli biso moko etikali kaka oyo ya Selemba ona die merci babourgmestre nyonso ozomona bourgmestre moko bazobenga ye climatiseur lobi na moni yo climatiseur ozombela masanga na ntiri mama munene wana tala babofor na mesa nazolega mama climatiseur yo pe obetela biloko mwana ngana bete ngai nde nkoba uda bete biba lobi nazologa na ntiri nakende boye namoni mama climatiseur atomela bofor siko munene wana na basikiri na bofor yango toyebisi bino awa 14 province tozolongola bagouverneur beta maboko 14 province à partir à lundi. Bazoba le 14. Maintenant, on a Kinshasa. On vient de état d'urgence. Parce que vous avez état de on a Kinshasa. John Chibang. Soki John Chibangu te tokozwa général wa Changu Elvis tochele wana comme gouverneur atraqué bandako na bango nyonso toza na 470 officiers supérieurs ba général na mboka nini 500 yango moni Mukonto bobe mayele abakisili bango ba général mususu siko tozopesa binombo bolongo bapesa mbongo na kisele na kende libera tous les généraux sans fonction bakende libera tozotika kala ba généraux yo baza na académie militaire o ba bimina centre supérieur
na baoyo baparasita neti babaramoto banzimbi bambunza mabe bagénéral oyo baformaki bango bagénéral munene te bakondirige mboka oyo tous les généraux toko okomona général moko mokuse boye tala botini général olembi na bakesa masasi yo yango monaki kofi mokofi asalaki mabe sur akutanaki na tango fort alobi oyo nde tango fort na bandiso tala kofi olobi te ezalaki na te oyo nde tango fort oyo nde tango fort sikoyo yakanisaki tango fort akozala monene molai akutila ezuka tango fort tata moko mokolo ya boyi meme ngai jour namona tango fort na matanga ya komine ida basi viva yoka te ngai nakele nakotaka mati te na matanga moko zali na komine ayebisi nayo matanga ya mama tango fort siko na ye nake pembeni namona tango fort namoni feso ya mwindu mutu noir bolakisanga tango fort place wapi balobi kontende wakati natala boye papa moko ya mwindu nalobi te nazomona bien te na baluki nasubuli tango fort omoni kande omoni tata moko yaya tokondimango mais kombo kitoko komona lokola papa moko boya pembe abeteka bato makoso bien jeune moko botango fort mais ya komona ye soko olingi omona ye yaka na église ya mangembo komona tata moko boye bato yango baza na nsima na ye bazaye bongo nano papa tango bor yo nde idps viva tokotika te oza mboka na biso conventionnel nakobanga motu te nakobanga nde yesu masiya naza na espoir na bashikata osakana tokotobola bino mabungu kankokolo merci beaucoup na mokwantombolo bomoni mama denise mama ambulance na lemba asala ekole moko kitoko oyo baza asocie na fpi ekole propre molai banorme internationale batie baordinateur leya mwana na yo ata yebi kobeta ordinateur tinda ye kuna kobanda kobetaka na mosango moko biso bana bapauvre tokoyebaka idps viva kankokolo bazosala ekole moderne na mbujima ekalenda mudisi parterre bazotonga en étage bahôpital bazochange cedi tondima vraiment mokwantombolo azolinga atya turki na congo yango moni awuti na turke asigne contrat ya armée lelo arrivé ya armée turque à Kinshasa lelo bazokita na 18 bino bato baza na aéroport botalaka bien babandi kokita yo wana kobeta maboko yo ok baba wa taifa nakuya baba wa taifa nakuya baba wa taifa batoto ya Katanga batoto ya Kolwezi muntu manipule bino tozozwa kori ya kimwa Mwanza toye nango awa tosali nani cérémonie na palais du peuple pour azali président provincial il faut cérémonie samedi biso nyonso na palais du peuple tolela baba tokolela baba bato bakoyela avec boselika te bakosa bino teke oyo bakee na kor na bakee kokunda na Kinshasa nde bazokosa bino ekozonga na Kinshasa aza congolais 100% de père et de mère ekozo il faut tosele monument digne de son nom
toza na baconseiller bazosala mosala te nazoyoka baconseiller bokomi koyebisa ngai ke natya na se nakotya na se nazomatisa likolo conseiller moko bazobenga kabongo ke kabongo ke longola liboko na yo na poche mosala wa mokontombola azosala azokende kolukila yo bainvestisseur sikoyo yo mosala na yo nini touti na allemagne toke italie tolongo na italie toye na turquie lelo tozongi awa yo mosala na yo nini kabongo ke tokozongisa yo na etats-unis kozosala te epuis conseiller bambuku na banyawo kabongo ke ukwantombolo longola kabongo bakombo ya bakabongo longola ngolo muluba awa yo moto ozobana bakointerpele yo oyebi bakangi bato mosulobia suna bakangi bato suna bareseau matantini bakangi bato te bakangi bajournaliste na yo bakangi journaliste mo bamwasi na 3 personnes kombo na ye soki tania na tatiana bakangi tatiana mpona entribal balobaki biloko ozolobao baluba so babengi otali awa tozokende de pere et de mer noluba bongo moswahili mpe tonabe ya mwasi aza na prison sikoyo ere tozoloba bono botira attention tozokanga bato bakangi bato ya youtube 3 personnes kotinda biso bakanga yo te ngai bakonzi bayebi ke ngai na replika ngai na bandaka te epuis nakoperaka na bango bien yango omoni nayebisaki mokonsombolo sombele bapegere nyonso batexere sombele bamagistrat nyonso bajiki nasengelaka bango mokonsombolo ayokaka yo kokota na makambo te babitumba banjo tolobi boye Kabila asali crime contre l'humanité. Oui. Jean-Pierre Bemba asalaki bitumba oyo na kati ya centre-ville. Balongoli Jean-Pierre Bemba pour Kabila travailler kitoko. Pourquoi pas la communauté internationale, vous l'Union européenne, bozama mabe. Rapport à Mampiki Tilelo, bozama mabe. Yango États-Unis, pète la Belgique Europe mobile. Belgique dans les côtes. France dans les côtes. Bato bandi kolala tilibanda. Est-ce que vous comprenez gars? D'accord? On a dit to kangi ba contrat Léonel nyonso zaki na yesu. Mais moi na pas normal. Entrer par la porte. Frapper la porte. Sikoyo, bino bonzo kaka ba mafieux. François Hollande. Macron kama charo ezaki na matoi bona. Mukoteli ba contre bele oya matoi lo na pe. Oya zalai ka abo yo. Yenda muntu créer ki ba contre ma pe. Aou. Mais là tozo senga na François Hollande na ba mususu ba travailler bien. D'ailleurs, nous sommes en France. Bon, nous sommes perdu. Yaya Toba, tu as mauvais mot à Moulaï. Nous avons récupéré un aéroport il y a G20. Tu as écouté l'aéroport à G20. Nous avons écouté Macron. Nous avons Hollande. Tokolena munda kamera mutukanda nana zokende kobonyisa mbona hapo ya mbangai yango boye le 15 oyo nazobele le 15 oyo biso nyonso na sima ba institution ya mboka to soutenir mboka to soutenir papa mboso marche à le 15 biso eza marche pacifique toko yambana pacifiquement ndeko debere de mere toko yambana debere de mera toko ya yambana
tokobanda na changu tozoyambana toye kosuka na monima oyo esali boye topesi ye mpe mbote bonjour tolongwe toye na limete toyambani toyeti palais du peuple toyambani papa mbote bima de pere de mere tokosolola le 15 toboyi mabulu na mboka toboyi bapiage na mboka oyo le 15 tokomona oyo te na nzete na maboko tokosanga yo topesi na la police asala mosala na ye kasom journal le 15 eza na maboko na yo soki tomoni ka dérapage eza yo nde okosubir mutu mosusu te yo kaso soki tomoni licence ebeti likolo yo kaso tobendi yo mato salama ye 2 jours bazolinga bakanga yo nde le 15 oyo le 15 kaso bazalama ye bazolinga nde batya yo na prison zala mayele soki omoni kaka groupe moko boye panza omoni groupe moko boye panza soki olobi ke natika bango nano yo nde okokota prison abon atande mutu nyonso le 15 akofanda na ndako na bango mele popo tomoni kaka mutu na nzela ata na pine kanga ye soki batiki ye eza problème akaso nangobi le 15 okazonga na ngobi na prison ye ok tosengi visibilité du chef de l'état mukontombolo visibilité eza te tala makambo oyo nyonso osali kaka bacameraman rtnc wana eza ya biso bie eza ya biso te bachene nyonso eza congo ya biso bie ya biso te yo wana osinye bacontrat minene peuple ezoyeba te tolongola bacommunicateur nyonso chef de l'état o bazola bifiteke bauti états-unis kolanda bino na mabanga presse présidentielle azosala mosala te ochange oso ata directeur ya presse présidentielle Jules Kalumbi na koya bozosala mosala moko te bozosunga chef de l'état nous devons aimer notre pays so bolingi pays na biso tolinga mukwantombolo mwa mai wakaninda tolinga nzubwa bilumbu tolinga le grand mukishi de père et de mère c'est notre frère du sang totika yete Dieu merci Présent. yakasibo oloba makambo mukwantombolo mwa mai wakaninda le grand mukishi nzubwa bilumbu l'homme le plus pauvre du monde Matisa Liko. Il de paix, c'est FIFA. On va taper sa vie sur Vivelonga. Il de paix, c'est FIFA. Fachibe. Alors, qu'il faut appeler ça président Gilles Béi. Bandeko, il y a Parlement debout, il y a quartier 3. Il y a quartier 3 la Massina. Les alliés à Batumoko. Oui, basali Parlement debout, soi-disant, il y a l'autre Baluka Soutoura Ngoulouma. À tout moment, au sein de la menace, il y a parlementaire debout, il y a quartier 3. Donc, au sein de la Papa Kassongo. Surtout Parlement, il y a quartier 3. Bazali Batoyo Bazako se basé mingi na tribalisme. Biso tokoye bisabango, biso mutobangi saka. Phénomène Parlement debout ezali à biso IDPS. Doyebi bien tokotaché tokosenga bino le plus cher par rapport banda bobandi Parlement debout. Biso to finga kate to salaka analyse politique pour mboka na biso. IDPS c'est viva. Combattant de lutte avant notre actualité. Nayebi bien merci na bandeko bazali na matanga na oyo tobengi na katanga parce que nazo bisabino lelo na tongo to la muki muko antombo nazo ya lelo tomoni déjà komi merci na tongo ta nazo leka na mona ki ba déployer ki déjà na ndenga ko sakana te ya nazo bisabino bandeko bazali na katanga ba pesinga ba révélation contre liwa ya kingwa ku mwanza lelo bokoye ba yango Dédé na sepeli na papa Tony Mwaba na consignaler na bandeko na biso ya force du progrès. Vous allez aller sur le colon à l'issue. Vous allez manipuler contre papa Gilles Alingete. Vrai ou faux? Donc c'est fait na acte. Vous utiliser qui lobby. Mais tu as mis mise en garde. Ceux qui vont mettre cette fois-ci, vous avez mis mon côté, vous avez mis combattant. Bisogno soto zali ba komba. Bisogno tala au milieu du village. Tokote la, oh to bengi na ngamute, tokote la oh na ngamute. Tozali quand même on a pour protéger oh to bengi ba ministre nyonso. Boye ba bien tozana ba ministre muke.
mais biso na bino tozala eloko moko basentiment emema bino na basentiment ya mosika te boyeba ete ntango yo obambaki libanga na songa mamba mosusu mpe abambaki libanga boye te combattant combattant d'élite tozokɔta na actualité politique yeba deja lobi na sepei na papa Tony Mwaba parce que toyebi todénonçaki yango tolobi na baekole mosusu catholique bazoboya kokomisa bana bazozala bano bazali na kati ya ekole bazosalisa bango tobengi bateste boyebi kala mingi te eza rentré bango mosasa bango bateste papa Tony Mwaba bazwaki bei wana akendaki kotambola na baekole nyonso oyo tobengi baekole catholique ake kotambola na baekole catholique ake kokuta oyo tobengi bazoboya kokotisa bana oyo tobengi bana bauti libanda baza kooblige bango batese ya sese po basoma baniforme kaka na baekole bafuta mwa bambongo moko boye atelemelaki yango na bana oyo bauti kotanga na ekole wana baobligeki bango basala teste papa Tony Mwaba balobi abetisi te alobi boye bango bakoki kosala teste te parce que bauti na ekole na bino moko wana eloko wana biso toboyi yango batelemelaki yango baparent bazalaki libanda basepelaki makasi bayebisaki papa Tony Mwaba tomoni ozosala na vision oyo tobengi ya muku atombolo oyo tobengaka Fachibe combattant d'élite na actualité politique oyo tozali na yango tolobi ete fo ozala na bandere solide baoyo balandaki paster mukuna lobi na bosolo politique parce que oyo abimisaki même baimage parce que nalandaki même oyo tobengi jeune moko ya beret rouge abimi na écran alobi boye makambo oyo ya John Numbi ezali bamontage bayeba ete biso na époque na biso tozali na kabali te ya kolingelaka bato bamontage parce que nauti kolanda même oyo tobengi journaliste oyo tozobenga Jean-Marie Kasamba yaya bolimisa ngai bakombo mosusu kobenga ngo eza bakombo enervaka bato fo oza na bajournaliste oyo tomona bazovalorize mboka soki mukontombolo na kimutema mabe na ye azalaki nango mpona kofabrikaka oyo tobengi me bajournaliste so azalaki wana mpona kofabrike me bajournaliste mais lelo Kasamba alingi kozala président ya bajournaliste nyonso na Congo te azokende komenase oyo tobengi ndeko na biso oyo tobengi nani oyo tobengi journaliste na biso oyo tobengi nani te Kizza Bosembe parce que Kizza Bosembe ake le plus loin ya kobenga Kabila azali aventurier parce que na eke biloko bakuti na ndako ya John Numbi mais Jean-Marie Kasamba azoloba ete Kizza Bosembe aleka na écran asenge bolimo tokoyebisa Kasamba bisika ezali ake komatangake bobiake bate Kasamba azobosana lene tokutanaki na OVD ntango yo fingaki papa Tumba Chikela oyaki po ete orepare video wana biso toyebisaki oleka na ekran senga bolimbisi me ndenge nini oyebi nde nakangaki yo na biro okomi kolenga ezilibingisa ngai tokokangama tokokutana Kasamba yango tokoyebisa Jean-Marie Kasamba biso tokobango tokobangisa papa po torépondre tokobango tokobangisa oyo ekoya soki omeki kosima même communicateur moko ya chef de l'état yeba deja okutana na biso na nzela na yo ozali exemplaire te ya korapele biso bacombattant yo moko obenga Kabila azali moto asanga lubango ese Kabila aza moto asanga lubango eske oleke na media mpo odematiri yango yaya toyebisi bino Kasamba bisika azali abatela limiti na ye soki omeki kotouche Christian Bosembe okokutana biso na nzela na yo il ne peut se vivre combattant d'élite lobi bato akatanga babengi ngai batekeli nga sede nyonso balobi boye liwa ya Kingwa Kumwanza ezali à propos ya mwana na ye ya mobali mwana ya mobali azwaki appel ya Moïse Katumbi Chapwe azwi appel ya Moïse Katumbi Chapwe ka Moïse Katumbi alaki ye badémarche oyo nazosala bomona Katumbi azalaki devant basénateur américain akendaki koluka lobingi libanda akanisaki ete akolota kosutuka kokoma président ake koluka lobingi libanda asengi ete azalaki sira kokoma président parce que boyebaki même na baaudio oyo babanda kotambwisa baparlementaire debout même na baambassade akanisaki Katumbi akozala président papa yango nakoyebisa yo kobanga te président Gilles alobi il fallait kosoutenir oyo tobengi bainstitution ya mboka parce que balobaki ete mumemi maki ya abunda wali na droit ya kosoutenir bainstitution ya mboka toza dans les bons
Il fallait boyer bête. Bande quoi là bazali d'agitation politique. Lobby batouyi bango. Bozo marché pour nani. Ceux qui bazama elle. C'est le moment d'atterrir beaucoup marché pour na ram. Vrai ou faux? Beaucoup marché. Pour na biloko ya kolia. Pour le gouvernement a sali un pas. Parce que vous comptez molo, papa, opérateur économique, ceux qui vont bouger, vont monter, vont céder. Ensemble, la mission, ils sont qui bateau, ensemble dans la population. Ils vont s'en aller pour marcher pour la vraie voler quitta. Après marcher, on va politiser Seni. On va politiser Seni. Pour l'intérêt, il y a la population, il y a un moto ici. Dans la simation, on a dit. Yaya, tu es ici ensemble dans la population. Azolo va même langage de la population. Azolo kao, tu as un intérêt personnel. Yaya, tu es un peuple congolais. Dans le moment où Congo est allé, le ministre va travailler à Sali un pas, tu as tout soutenir. Il est là, Koloba. Il est congolais simité. C'est État Félix Antoine Chino Moutseke dans le État parce qu'il y a s'impliquer. À cause de la population. Bon réagir. Et ça déjà dans Kinshasa, même Paris, et ça dans Kinshasa. Et c'est un bino, côté élément. Il y a mon ambition, Congo est un Congo à l'obité. Congo est allé Congo à l'élo. L'élo au marché, va appliquer un mot sur le terrain. Il ne peut se vivre. Combattant de l'île, bah où tu comptes que la révélation combattant. Là, le bon à l'obité. D'ailleurs, ils sont au banc à tête au golo. Papa. King Wakumanza bengi mwana King Wakumanza Moïse wa mwana liboso abenya lobinga na comme président alors yo comme président et à part dans les années habité à part nous allés habiter to sala ngona munoko boyete photo sala ngona mika aye bakutana na Moïse asalele même na mukanda alobi ete de puisque nata na comme premier na comme président yo kozala premier ministre asala ngona habiter Kongo nazanga moko te tozala Joseph Kabila. Yaya bona na Kabila oyo azosala échappatoire boyete. Kabila sana se azoterroriser peuple congolais. Combattant na bona no bate. Na uti ko na famille Eric Le. Balobi boye bazongi sela bango mwana bango si Kabila. Combattant d'élite. Yango na kwa sayo bo na calme. Tozoke na pas de caméléon. Et sangala ki dossier à John Numbi. Et presse à biso ba révélation ebe. Soka Kabila zalaka criminel. Combattant d'élite. Na dossier ya oyo tobeni ya King Wakumanza. Basali mukanda na Moïse na mwana Moïse ya mobali. Mbongo uti Kinshasa na compte ya mwana King Wakumanza. Bazui oyo tobenga kana kaima ba pesa ka te basali ni. Combattant d'élite, c'est Kaïma. Il une invitation à chef de l'État qui m'a commencé dernièrement. Bakoutanaki na Samalo Konde, Bakoutanaki na Tobengi même na chef de l'État. Balungwe Katanga, Baye na Kinshasa. Qui à tout moment, Bazana Boyna, et Boyna na Basala 30 ans. Batambola Kanaï, Soka Linga, Natambola Kanaï na Kinshasa. Mais docteur na King Wakuma Zalaka a peine à Kinshasa. King Wakuma Zaye, ailleurs na Kinshasa, Bava une résidence à Bangwe Zalaka. Moi, si nae, momentalement, dans ce cas, Aboya Govana, King Wakana Govana, maman Marc, Sobena maman, chef de l'État. Agenda Govana nae. Sikoyo, moi, ne liboso a Kutani na boy. Oyo Tobeni a King Wakumaza. Alobi, Nicolas na mona papa sans tomaka senzo de PTP. Il fallait que moi boro papa kozwa moi makasi. Oti la papa boro nati. Moi na wana azui apesi oyo Tobeni boy aba boy oyo Tobeni a King Wakumaza. Boy na ya bandakala. Lega ba komia na Kinshasa. Azui apesi eloko ntango wala mbati. Moi na pe boya bi awazali mwana ndako. Awi pe ko sala papa mabete. Azui oyo tobenga na kindikila oyo tobenga ka kalima achena ti ya bangonyo nyonso. Kochi acheti a servi mwana a servi pa papa. Bazui ti ba meli. Sikoyo la yoko tuna bolu wana pesa ki ochena ki papa. Ya lobite abi to cheki pepo na yo na cheki pepo na pa.
nazoyebisa yo ntango batie mwana moni moye te mwana akomi kotoka na nzoto alobi ngai nakokufa boye te abengisi papa yaka likambo ezali awa ayebisi papa kende kofonga na balise na ngai na ye nango naza na badokima moko oyo na ye nango tosalaki na oyo tobengi Moïse Katumbi oyo alakaki ngai nakotika la premier ministre parce que bapesaki ngai eloko po ete nasala oyo mabe na ministre oyo tozoloba wa tomeli boru yango tomeli boru yango na ministre oyo mbongo mpe ezali boye na balise yango nazoyebisa yo yango omonaki bazwaki kimwaku mwanza batie na jet privé atindaki oyo tobengi na Angola po bake kotraite kobosana te mama kimwaku mwanza azalaka na Angola pone fiske baverité nyonso yeye awa na minute oyo famille ya kimwaku mwanza bazali na banquete parce que bazali na badossier nyonso parce que asalaki eloko wana papa yani yango nazoyebisa bakatanye osede te mpo na Katanga asali nde wana pourquoi alobi azozwa monopole te na Katanga ilifale batikele Katanga vite aluka moyen bakabali na bango réussir yango nakoyebisa bavrai Katange toyebi ete Katanga ni ye bandeko na biso bavrai Katange botelema oyo tobengi tous les demi Dakar oyo bazokende le plus loin ya koélimine oyo tobengi bakongolais de pere de mer tokotikela bango tante il ne peut se vivre combattre mpo na lelo ngai na suki